Merci Banamboka, merci Balandi. Il y a émission meilleure de la RDC. Vous êtes déterminés à kokanga fraude à tous les niveaux. Après l'Iwaya Lumumba, indépendance est qui sous-soute. Moi na musala na bino toujours to ebisaka bino ke tozali wana pona ko servir bino. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Ezo lakisa ke Kabila lingite be élection salama. Umeya Kabila. S'il n'y a pas élection, Kabila doit partir. C'est déjà Umeya Kabila. Ce qui le 23, élection ezalité le 24, tout sengi indépendance à biso. Kaka na masolo ndenge ezalaka toujours. Ezo sala pasi, toloba te. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité. Jésus, tu as combien de membres? Plus de 100. Vous êtes très nombreux chez vous, vous êtes trop nombreux. Merci Banamboka, merci Balandia. Émission meilleure de la RDC, surtout Balandia 3w.congolocolenews.net. Banamboka, na ndenge ya mwana musala na bino toujours, nde boko constater que masolo pe musala ezana kati ya kokoba kaka. Boko mituna tozali wapi tozali awa na commune ya Mongafula, précisément na quartier Dallas, côté ya Kimwenza na mission, voilà, mission ya Kimwenza. Banamboka botuna eloko nini ememi biso kati na esika ezali nde porte à porte oyo mwana mboka Feza Madiangu Lufungula candidate ya Bana Lukunga azosala porte à porte na koyeba na kotala circonscription na ye pe kosolola na ba électeur na ye nde yango bomonaki biso nzela awa lisusu aye kosala constant moko ezali penza ya pasi makasi. Ndenge toyebisaka bino toujours bino batu boponaka na bilongi ya batu boponaka na batu botindaka na bokonzi. Voilà bila yango nzela oyo eza nzela oyo uti campus oyo sangisi Kimwenza na Rond-Point Ngaba. Voilà route de Kimwenza. Voilà yango bazobenga route de Kimwenza. Lelo nzela oyo ekomi impraticable na ndenge ya kosakana te. Lokola bana misala na bino et surtout boyebi ke musala na biso mikolo bapanzisango ndenge tokotindika bafeza na kati ya bulo yango ezali poke tosalaka constant pe to dénonçaka makambo ya boye. Nazokotisa nanu mwana mboka Feza Mandiangu mbote mwana mboka tosepeli koyamba yo lelo. Namoni lelo mobembo eza molai sima ya kotambola kozwa bénédiction ya papa kuna na église. Namoni lisusu awa toujours oyo ezaka lukunga je crois. Comment okoyebisa nini bato bazolanda biso constant nini osali par rapport ya bisika tozali na minute? En tout cas, je remercie na lolingo pesinga maloba. Vraiment constant on a sali nazozanga ta maloba. Lolinge bandeko baza ko expliquer tozomona ba fissure et salami na bandaku. Donc déjà ebele bandako seki la yoka bandeko ndenge bazali ko apporter biso ba témoignage. Vraiment ezali pasi makasi. Komona ba famille ebele na ravin o ndenge ba expliquer biso déjà komona kaka boye lolingo o ezali awa vraiment ko ndeko na ngai Costa nazali maloba koloba ngai tant que candidat na bango nazozanga maloba ya koloba naza koloba bakonzi comment bakoki kotika eloko ya motindo boye. Vraiment ezali pasi komona bandeko kovanda na kati ya environnement ya motindo oyo et que sous l'œil impuissant, il y a un gouvernement, il y a un gouvernement, il y a une commune,
oyo bazali kosala eloko te tozali komona awa bapaisible population nde bazali kobunda na mwa misolo na bango ya mike mike mpona kosala cotisation mpona kosomba basaki. Gouvernement bozali wapi yango biso etant que bacandidate balobeli ya mboka ya lobby toye lisusu mpona kotala koyeba makambo nini oyo esengeli tomema na kati ya bainstitution compétente na baassemblée nationale eloko nini oyo esengeli tomema etant que lobby baélu ya mboka badéputé na kati ya hémicycle ya assemblée nationale eloko nini oyo tokomema lokola maloba mpona kokende koloba mpona bato oyo bazali na kati ya bacirconscription na biso. Voilà. C'est ça ce qui fait notre différence avec les autres. Mais hier de la RDC, ils allaient faire vivre bino événement en entièreté. Anambuka tokotikalaka toujours ko servir bino. Nde boko mona na ndenge ya mwana musala na bino toujours toko tambola na ye moi wana akoti na kati ya awa tozali déjà na munga fula. Voilà balandi na biso boko mona wana tozokende sikoyo na groupe d'intercession oyo bakobenga 1 minute avec le Seigneur ndebi pai wapi mwana mboka Feza abandelaki mobembo na ye ya kati ya munga fula oyo akosala porte à porte ndenge boko mona. Alors avant asala makambo nyonso abandelaki na lusambo bipai wapi ba présenter ye na grand prophète oyo boko mona lelo a présenter ye pe apesi ye lupemba lobike nzambe ya batoma ayeba na kozala na ye. Sima ya wana nde bokomona tokiti direction ya libulu oyo ke mwana mboka Feza ye kosala constant ya circonscription na ye ndenge bokoki ko constater. Donc na route Kimwenza oyo euti na mission ya Kimwenza voilà ezalaki nzela vraiment praticable oyo eutaki na campus ekendaki ti na mission ya Kimwenza. Mais eloko bokoki ko constater bozomona déjà masolo ndenge ezoleka place wana bomona kinzela oyo ekatana depuis kala ekoma impraticable nde mwana mboka Feza manjangu aye lelo nde bokomona ndenge akomata mabulu akokota déjà libulu wana bozomona ndenge azo tambola na pasi nyonso eza nde na cadre ya koyeba circonscription na ye na ndenge ezali. Alors tango apesaki basaki impression ya ba habitant ya koto ezalaki ndenge nini tokota na bililimba na mboka tolandana oyo ezali Kimwenza. Kimwenza ezali place na Arrêt Boutique. Arrêt Boutique. C'est libulu donc nini région donc sala libulu munene wana. Mais tomoni bino awa na mama azopesa bino saki okoki koyebisa biso ezali vraiment nini vraiment eloko eza na kati ya koleka koto. Bon eloko tozosenga na mama depuis il y a naloba 3 ans. Ndenge libulu oyo ebanda moto moko aida biso te. Jamais na moto moko te. Ou bien député moko ou bien provincial ou bien nini aloba to makambo na biso kindele o mani makambo ya libu omande banda ko na biso zoki. Alors eza lokola Moïse lokola mama ye atiki ndambo ya basaki ke to bongisa donc ba place donc biso tozali po tozala moto moko donc azo bongisa biso te azate député moko azate o ko aza tout à tola wa oboy tozo saka biso moko lokola ngai papa JP na saka tout le temps na makasi na ngai donc nini na saka basaki à tout le temps ngai moko na possibilité na ngai. Alors c'est une chance que mama ye kotia biso maboko aye na ndambo ya basaki ke totia na place ya libulu o bato surtout baza koleka bato ya Kimwenza baza koleka. Merci papa. Nini okoki koyebisa sikoyo bato nyonso bazolanda yo na kati ya Kimwenza mobile? Bon bato baza kolanda ngai donc quand même bango mo toleli mingi pour le problème donc région donc oyo eza ko continuer kaka eza comme à 7 km et bandaki donc na côté à Maka bamnini mati ale boutique te siko donc ezo kenda 7 km ezo buka kaka et de moka za te aza ko aider biso za te ezo ko mama Feza aya siko ko aider biso. Alors en tout cas to pesi nzambe merci. Alors alemba biso te a continuer kaka pourquoi tiki basaki ndengo wana basaki to banda kotia nini basaki banini ndenge
nini ozoyebisa na bana kimwenza nyonso ya candidature na ye ba voter mama Feza. Merci papa. Ba voter ye. Merci. Botala tango tokotaki na lupango wana bo découvrir bino moko ndenge batu ya kotoyo bakonyokwama. Tokotuna batu yango bakonzi baza na mboka oyo to baza te batu oyo baponaki ti lelo bakosala nini ndenge ya pasi ya boye bozomona ke bandako nyonso ekei libulu oyo ekaboli nzela ya kokamwa ezaka na 2 ans ya pamba toyoka nano maloba ya babita ya kotoyo boyoka ndenge bakoloba olobi nini rond-point nzela nyonso uti mission ya kimwenza epa basango nzela yango ekei ti okomi na campus okomi CNPP okiti na triangle rond-point ngapo siko libulo depuis ekatanaki esali bambula boye 2015 déjà 2016 nyonso eza donc dans 2 ans de komi monene boye na elanga moke esalaki mwa pe me mbula ebandi lisusu ebandeli lisusu na bakompani oyo esinel residezo ndenge moko tala batio bande koya bazokoka koya kolonga nyonso eseke moni wana asalaka lisusu eloko te nyonso eseke awa pe yango wana kaka ezolia donc mpona kokanga motema mbongo kaka mikolo nyonso basaki ya minene wana ndenge tozotandatanda ndenge wana mwa moke ezolimela danger soki ezalaki ndenge tokanisaki babandaki kobwakela biso bainondisi babwakaka liboso kuna omoni place wana liboso nyonso ekangami me mpo baya kote oyo bakati na bango tala sikoyo mwaima na bonani awa asimbi akangami le 7 janvier ti lelo tokomi décembre yango tozala na mai te tosombaka kaka soki mbula ebandi tozosalela mai ya mbula mpona misala mosusu ya komela bozosomba soki mbula eza te le mbula ezali me ezopesa bino mai me ezosombisa bino basaki na libulu c'est bien na pembeni batia ya minene mpo eprotege nzela awa mpenza papa soki modepute asatani basaki boye abandaki kosala mosala tobandaki kotia na ye tosouffrir biso depuis érosion banda parce que biso ozalaki bato bazalaki premier ya kozala atteint bavictime na érosion tobandaki kotia na ye basaki mais tozotia bandako na ezobuka kobuka amonika lembi abandone voilà bomoni ndenge bakolakisa mwana mboka Feza libulu na lolenge eza na kati ya koevolue yango mwana mboka Feza Mandiangu Lufungula kandidati numero 551 alaki bango ke soki bomeminga bokomisinga na bisika yango na koyeba na kobeta sete bipai wapi batu nyonso boponaki mopanzi oyo na lukunga bakokaki kosala eloko te nga na koyeba na kobeta sete po ete gouvernement ayeba na kokota na masolo yango soki bidie bakovotaka eyeba na kokota pe bidie ya mopanzi oyo poke route oyo ekoma praticable wana ezali promesse ya mwana mboka Feza oyo agiraki na babitan ya kotoyo pasi makasi quartier moko kitoko me eye kobeba na mabulu lokola leta azalaka te. Voilà balandi na biso wana nde na lolenge ya bana misala na bino toujours tokolakisa bino makambo ndenge ekoleka ka garantie nini okopesa na bana quartier oyo et surtout précisément awa na monga fula na route kimwenza isika oyo libulu ezali garantie nini vraiment loba na yo nini ozopesa bango soki ke lobi bameni yo na hémicycle ya Assemblée nationale de Coco Saba, merci na maloba oyo pesi ngai garantie onga na kopesa ba électeur na ngai ya kindele précisément na route ya nini ya kimwenza mission ezali ya misolo te mais garantie onga na kopesa bango ezake komema bapasi oyo ya bango na oyo etali ravin oyo ya kimwenza mpona kokende kobeta sete na niveau ya Assemblée nationale eke gouvernement efungola miso mpona kotala ebele ya mabota oyo ezali kolela kati na esika oyo bisika oyo tozali kovanda ndeko nayebi te lobi ntango tokozonga soki tokokuta yango lisusu mpo tozomona deja ezopusana tala deja kuna bafissure esesalemi na bandako donc crainte eza makasi eloko ezokamwisa ngai ezaki eloko esali 2 ans nde 2 ans pamba mama lobi depuis le 25 septembre 2016 le 25 décembre 2016
hein? Vraiment 2 ans ya pamba ebele ya mabota esili kokende bandako ekei gouvernement ezali wapi, ministre chargé ya travaux publics bazali wapi. Ndeko kosalilo basuku nga na koki koloba na baélecteur na ngai ezali que bavote 551, hein? Eza numéro moko utile, basala vote utile mpona komona ke makambo oyo ya bango bamemango kuna feza mandiango lufungula alobelela bango na lolengo ezilongo bani parce que oyo bavotaki bango lobi balobeleli bango te poto balobi awa 2 ans ya pamba. Donc bazalaki na balobeli na bango kuna mais mokolo moko te basili kolobelela yango tolobi ete bo voter 551 feza lufungula mandiango akolobelela bino makambo oyo pe pasi na ye ezali pasi na bino eza pasi na ye makambo oyo na memi yango na motema pe tango nyonso na kozongaka awa mpona kotala évolution ya ravin oyo pe ya route ya Kimwenza soki ezali ko avancer na lolenge nini. Merci mwana mboka ezalaki vraiment esengo na biso mpona mokolo ya lelo. Je crois tosukeli awa tokokutana pe na rendez-vous prochain kaka na même circonscription ou bien na côté moko oyo lisusu tokozaka na bakote oyo kaka mais na environnement mosusu peut-être. Merci bana mboka, merci balandi ya émission meilleure de la RDC tolobaka nde tango yango yo tolobaka tango ya bilan soki omoni mutu aye lisusu asala déjà tokoloba numéro eza se moko na lukunga, hein? Soki omoni mutu mususu aye na lukunga tuna yeke ozana numéro nini. Soki ayebisi yo 551 te yebisa yeke tika nzela kendi po bino bosalaki botikeli biso libulu tala résultat yango. Mwana mboka feza azui en compte masolo nyonso eleki awa. Je crois que soki bopesi ye confiance akomi na bisika wana elongo na biso bapanzi sango tokoyeba na kosala penza musala malamu poki makambo ya boyeba na kozala lisusu te. Tolobi bopesa confiance na 551 feza mandiango lufungula mwana mboka ya solo nde tokoloba mikolo yo bofongola misu bopona nanu bapanzi sango tala ndenge tokokita tala nyonso tokolakisa ezali nde musala tozosala oyo bafuteli biso mbongo te oyo batu obopona bazokoka kosala te. Alors ceux qui bopesi confiance na mwana mboka feza lufungula mandiango numéro 551 na kati ya lukunga bokoyeba na kozala dessus te. Na ndenge ya mwana musala na bino toujours tokoyebisa bino bisika nyonso bozali na kati ya mboka na Kinshasa bozana kokoso bozana problème bomoni ke ezozwa solution te batu bakoyoka ngo te bobenga biso numéro ezali wana toza batu ya terrain tokoyeba na bokita poto la kisabino masolo ya bo botikala malamu. Merci bana mboka, merci balandi ya émission meilleure de la RDC. Tous êtes déterminés à kokanga fraude à tous les niveaux. Après Liwaya Lumumba, indépendance ezalaki lisusu te. Mwana musala na bino toujours toyebisaka bino ke tozali wana pona ko servir bino. Yango wana lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. ezolakisaki kabila alingi te baélection esalama. S'il n'y a pas élection, Kabila doit partir. Soki le 23, élection ezali te le 24, tosengi indépendance ya biso. Kaka na masolo ndenge ezalaka toujours. Ezosala pasi, toloba te. Vous servir, c'est notre devoir. Et surtout dire la vérité.